Awa toza na Inter de Muanda, toyokuta ba star na bino bazali awa, bokodecouvrir bango mpe bokoyoka ndenge nini basololi masolo kitoko. Donc toza epa patron Kuchi na Inter de Muanda. Ah. Ouais, tokoti na kati tokuti ba star na bino bazali awa, tokuti Samantha Moshe. Boni toyokuta bino na Mwanda awa, makambo nini? Toyoluka bino na Kin kuna, toyokuta bino na océan awa, likambo nini? Toye na biso tour te, tozalaki mosala tosali na Boma, tosali mosala na biso na Boma esilaki. Botalaka lokola toza eza mboka na biso, mboka Mfumu Kimbangu. Donc ntango tobengi boss Kuji, abi non, bokende boye pamba te, boya mpe tomonana mpo mwa mikolo ebele yango toyei kotala ye. Do nde ya boye tozobongama, bientôt tozozonga na biso. Donc eloko mwa danger eza te quoi, mais mosala mpe tosali mpe na kati ya Boma, tosali mosala biso na Boma bien, eleki bien. Donc atwala maboko ya boss Kuji, eza mpenza awa na Inter Mwanda. Nayebi te, Samantha ata mosu aza likambo akobakisa. Soki ngai avo tokende pa Samantha Mushi, papa Makaya, boyebisa biso nanu délégation boyaki ya combien de personnes? Non, production ezalaki ya nani na niveau ya Boma, et puis bosali combien de production? Non, toyaki na Boma, toyaki comme moko boye ya baindien moko boye, tosala bamosala, mosala bango esilaki. Bo toyaki 5: ngai, Sise Mpeti ya likolo, Samantha Nsakala na Mbatasiala. Bambatasiala bango mibale bazongi, biso totala boss tout, moto ya bato ebele quoi. Donc ndenge wana quoi. Esengo to. Me nga mpe nayebi te, lakamwe mpe namoni bino bokomi awa, boye kosala nini? Mpona biso mpe toyebi na Kinshasa. Vraiment, donc na comprendre te, ekamusinga kaka. Donc namwaka bilembo, donc ya ba bavere ya bavibration, donc naoyeba te presse vraiment. Donc nabonanga koloba. Biso kaka boye tovandaka te, kotambola tambola pamba pamba. Samantha Mushe, olobi nini? Bafani baoluka yo na Kini kuna. Tomonaki anniversaire ya mwana, tolingi te otikela mwana bacadeau, tozosutuka yo oza na Mwanda, eza likambo nini? Bon, kaka ndenge ve na nga Makaya alobi awa, ezali nango kaka tour, tobeta tour epa boss. Taka tozalaki na Boma na awa, loko eza nango mwa distance ya mokie. Comme nga mpe nao naya Mwanda te, mbala liboso naya Mwanda, yango wana na profitaki mpe kaka tokomela boss. Donc lelo kuna eza boye, déjà tozonga na biso. Omoni Mwanda ndenge nini? Eza bien, eza nango bien, mais Kini eleki kaka. Oh. Mpo na nga, mpo na nga. Non, fo oloba, aloba mpe vérité. Ana posa mwa esika bakulu banda oteka, bakulu na biso banda okende. Mamwanda village ntina ntiamfu. Kosa ye, tobeti ne tour kuna, azomona mpe nzungu agaya obanda kolambela bango na bakraka oyo banda kokende ntina nani, chaîne oyo ekita na mai. Donc eloko mpenza ayi nango mposa mpe amona yango wana, mpo eza mboka na ye quoi. Ah oui. Motu fa yeba histoire na ye. Histoire esalaka bien. Taka nakende na Boma, nayebi déjà histoire. Ah, mpe fo nayeba histoire. Ntina baoba. Ah, ntina baoba nyonso, ntina mutuka liboso, eza mutuka liboso voiture wana nyonso tu na église wana ya cathédrale. Namoni moke ya boye, bato banda kokota combien? Soki eza lokuta te, église ya moke ya boye. Sangoka moto anda ozala na kati, bato nyonso libanda, ezala mvula, ezala moi, bino nyonso. Donc ye kaka moto ya moke ya boye. Ya pola te, biso bato bapola te, akozwa moto ere wana bamisalaki banzambe. Ya pasi vraiment. Donc bakosi biso trop. Mama nga yango, soki nazoloba, chaque fois balobaka Makaya amuta église de noir boye te. Vérité eza vérité. Nato abeta lisolo mosusu awa, bato mosusu bamonanga fo nakota na motuka, pasteur azoteya, ateya, ateya: "Il est ressuscité qui?" Oh, ngai mpa nazalaki, nalobi Kimbangu. Pasteur abengi, alobi na ngai: "Tufi na yo." Ngai: "Oh papa, oteyanga tufi ya pa." Nabeti likofi. Yo olobi il est ressuscité, olobi na ngai ki kombo nani? Ebanda na ki, papa, kombo nani? Kimbangu. Nalobi Kimbangu. Ah, abeti nga likofi. Oh. Tokobeta nga likofi pourquoi? Bokita bakifitola te. Ah, basoki kokanga biso. Problème nini nga ateyi bien. Mbongo mpe ya mabonza topie ye. Alobi elle est ressuscitée. Atuni biso ki? Bonjour. Ah, bonjour. Ki? Nga alobi na ye kimbangu. Asiliki. Oh. Mais papa ndenge fo olobaki nga to. Ntango balobi na ngai eh, il est, eh, mama na ngai abotama na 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 Kimayala na kota Mbuba, kombo na ye Mwi, nakoloba nini? Mwilu. Neti nga mama na kombo na soki Mwi, nakoloba Mwilu. Papa na nga eh, papa na eh, papa na kombo na nani eh, ko Kongo Lungu, nakozongisa kombo ya papa na ngai. Sikoyo batie ki ngai aloba nini? Kimbangu. Epesi desordre. Bakangi papa wana, bakangi babi papa yo faut bongisa maloba. Lokola ezalaki fallait oloba, bazalaki na posa oloba G, faut oloba il est ressuscité G, Jésus. C'est le Jésus. Omoni? Donc soki nabi ba vérité ekomelaka nga kaka mabe. Donc bato mosusu basilaki oh yo mutakisi noir mutakisi. Ah, mutakisi azalaka boye. Mutakisi azalaka kaka propre. Mutakisi azalaka kaka soki omoni omoni kaka mabwa. Merci. Batondo mingi.